Oui, allô? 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 Hey, maman Nicole. Bien. Wana. Ah, maman na ngai, ah, nabengi yo kaka yo yebi kaka te, yo yebi kaka. Ah, ma chérie, boni santé. Ah, Mbanda na ngai. Santé, santé eza nango bien na ngolu ya Nzambe, mais ah, ndenge nini mama nakozala bien na makambo oyo naza kotraverse. Otiki Nini nga kaka lisusu boye ye? vraiment. Nini Hey. lisusu? Mikolo otiki nga kaka boye. Nini Boni lisusu? nanu natuni nanu boni papa Kami na bana. Baza na bango bien. Bongo yo kuna ndenge nini? Semeki ya moto kuna. Ah semeki ya moto ndeko na ngai naza na pasi na motema awa. Eh naluki natali tali na confie yango na nani nalobi ta yo oza ndeko na nga mwasi moni tobali bisika moko Eh. toza lokola ba ndeko omoni toza yaya na leki nazo koyebisa makambo ezo kotungisa nga ma Nicole bomba ngo eh eza secret na biso kaka kaka ba mabala yango tokenda kobala ba famille yango tokotaka C'est ça. yango te mama na nga mobali na nga oyo nazo biso Daniel makambo azosala nga mama Nicole. Asali nini ma chérie? Ah nzambe na nguya emona okati eske ebano voma nabalaki eh nzambe na nga maloba Daniel anda kobengisela nga. Loba nde okoma obangisa nga ndeko tobali esika moko na komona oyo so aza akoya kobongwama mama loba nana. Nayebi te sokami ya ndenge nini eh po ya nga vraiment mama Nicole ah Sam aza ka juste Daniel makambo azosala Ah mobulu. Ah Daniel akomi na ngo nazoyebisa yo Mobulu ya basi mingi eh. Ah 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 nazoyebisa yo nazokoka te mama ba Facebook okuta basi okende ba WhatsApp na ye basi Eh. omona kaka boye te Daniel aza ya boye aza na nganda boye boye na boye mama Nicole vraiment oyo nyonso tosala vraiment nini yango po ye mingi na pamboli te po mobali na mona ata ndenge azomona te Kanga mama motema, Nicole kanga motema mbanda na ngai, kanga motema. Nga pe nakoluka na bandosola nao na ndeko na ye, nakoyebisa ye pe ateyaka pe ndeko na ye, kanga motema ndeko na ngai. Daniel pasi mais epuis ya mama Nicole na nga tomata pe tokita pe Daniel yango kindumba pe azosala yango vraiment nini yango vraiment nazoyebisa yo Daniel nde tozalaka boye na mbeto fufu nazoyebisa yo fufu Nicole eza Babebisi ba ye pe secret te ya boye. ndako Mama Nicole eza ba secret ya nga ndako mama nazoyebisa yo Te parce nayebi ke kobanga toza te. ndeko na nga mwasi oza ndeko na Oui, ngai toza kaka famille moko, tobali Toza ko esika famille moko moko, ndeko oui. na fufu ndenge ozomona yango wana fufu na fufu nazoyebisa yo mobali mobimba mama Nicole ah tomata te eh mo pe nazolela pasi ezosala nga mais Ah, eh mo pe ndeko na nazo nga. komiloba natika to na continue Te, ata ye moko continue natika ka. yango Te, eh continue kanga motema, kanga motema, continue. Eh, botala lisusu ba, ba mbanda na nga oyo. Eh, aya kolela nga mobali na ye mobulu, mobali nde mobulu. Leki na nga kutu aza azoluka kutu mobali kutu nde namonaka mobali nde aza mwa ba aspect boye aza bien boye. Aya kolela nga nga na na ndeko nde na famille na ye. Eh, nga na kobenga leki na nga lamba ye azwa ye bien amema ye esika ya, ya, ya na hotel oyo oyo eza ya classe oyo ya propre residence libanga ya talo oyo ya, ya papa Clément Mavinga na mama Henriette batongeli biso esika moko ya bien. Donc nakoyebisa leki na nga azwa pene mobali ya mbanda na nga amema ye kuna na residence libanga ya talo, aprepare ye moral bien. Okozwa mobali wana to kopedre yo kolela okolela ti okolemba. Nga tobali esika moko me toa bandeko te ma chérie. Nabenga na petite sœur na nga oyo eh, oyo deja eza bacope deja napesi deja bon ba point faible ndeni ya kolamba mwa mobali wana. Nabenga nano ndeko ya moto ake wapi yango telefone ezo. Hey, copine leki na ngai, leki ya motema nabengako copine, nazofungola eloko kope awa. Boni sante nano, boni moral, ça va hein? Nabengi yo awa oyebi nini? Nabengi yo masolo eza eza match eza likolo eza wo oyebi ke eh, eh, nani mbanda na nga eh, semeki na ngai, semeki na ngai oyo oyo azalaka mwa ningana ningana boye, oyo mwasi na ye azalaka calme calme boye eh, alobaka te. Donc mwasi na ye auti obenga nga azolela nga oyo mobali na ye aza na baproblème, aza atiaka ye à l'aise te na ndako basi tututu. Me nga talaka fi yango nayoka kaka na telefone, tika nayoka. Donc asepelisaka nga kaka te. Namoni mpe ya mosusu mobali mpe aza ne mobulu. Pourquoi? Parce que ye mosusu azoluka mpe mwasi na libanda serie. Yo oza leki na nga famille, nazoyebisa naye kofungola oko mpe lisolo ekweli nga na maboko kaka boye lokola neti Eve na Adam bazwaki kaka chance na jardin d'Eden kaka boye. Donc récupérer masolo, récupérer masolo. Donc yo nde oza wana, zwa mobali wana. Hein? Donc alingaka oyebi mwasi na ye eloko nini explike nga abi basi oyo mobali oyo baolanda mobali na ye des fois so basombeli mobali ne babasket e misusu mwa bambongo bazopesa ye mobali na ye alandaka e moko bakado baportable mobali akweyaka. Donc yo sala orécupere garçon asemeki na nga wana aza vrai dio, aza na temps oyo babengaka bango baplay récupérer ye. Donc biso nyonso tu toza na kati ya famille wana, famille ya bakombo ndeke ya moto. Yo mpo oza miso elala boye ndenge nini? Ebongo tosola, eza kosola ba double face ya bakosola. Ebongo yo na ye na opona nani? Ata ye kolela nga bama azolelaka ngai wana, alobi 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 alobi, nasali nake nango wapi? Récupéré ya Jani aza mwamba, aza tonton moko, aza tanga asemeki na nga wana, bakolata propre, babiloko moko ya bien. Récupéré. Et puis kutu nde eza wana, nga moko na kofungola oke non, nde semeki na nga wana alingaka nini oyo hotel oyo nini oyo ya Résidence Libanga Talo ya sœur na biso FMI, motema ya papa Clément Mavinga. Donc semeki na ngai na alula kokota Résidence wana Libanga ya Talo, pasi tala kaka, eza propre nyonso tout bien. Mema ye kuna to récupérer, akota na famille, ocomprendre? Kitoko, d'accord. To récupérer, tobete babala ya likolo, aolela kitoko kitoko. Ai, yango nalongolaka, tobala kaka place bafamille eyebana. Kitoko ma chérie, gros bisou moko. Oui, allo? Allo? Mbanda nanga, boni? Nicole, en tout cas te kobenganga mbanda te. Omoni ngai nakanisaki keno tozaki famille, tozaki bandeko. Bandeko, nakoki kokomi confier na yo, okobomba ngai, tokosungana ndenge biso basomesana kosungana. Mama, makambo na ngai nyonso nabetela mobali na nga, mama na nga, nzoka nde ezalaki porte oyo nafungolaki mpo yo opasala mpasi na leki na yo. Okamati leki na osali ye mpasi na mobali na nga. Mokili, Nicole, boonana te mpo mobali na nga deja ata ayebisi nga makambo nyonso. Ozozala ba vitesse be vitesse be bonga na tribunal. Mama, eza makambo ya tribunal te. Nakangi bamessage ya leki na yo epa mobali na nga. En plus mobali na nga nazoyebisa ye alingi mpe leki na yo te mpo ata afungoli nga nyonso. Ebo oyo anga nini na kati? Nde ngai, ciao. Ozwi nga na tribunal te, boni ko olapa. Esimbi pete nde nini ko? Mwa mobala moko azoka zobazoba moko epai ya mwasi yango, ake kotandele nyonso tu. Mbote mingi na balandi émission Tozokende Wapi. Nasepeli encore kopase message oyo na suka ya tournage na biso. Nautaki kosala tournage oyo par rapport ya ndeko mwasi azalaki na kati ya couple oyo aza na baproblème, et puis vraiment azali na besoin ya soutien moral et akei kaka kose confier na mbanda na ye. Alors nde balobaka le cœur de l'homme, ndeko amoni ke abima libanda, abi peut-être na libanda bali esika moko te na bato baza na libanda misusu, bakotrahir ye kaka na place oyo makili ezali kolie bango. Et puis ndeko azalaki trahir. Alors mpona koloba na bandeko ebele ke soki oza mpe na baproblème na beaucoup plus, tobandaka nanu koprier mwa ata ya mingi te. Nzambe akodispose motu nini oyo okomona kaka okobenga moto wana mpi akoporte problème no na motema. Tobosanaka sino te eloko wana te. Eza mpe na bato ebele lelo baza kokweya na batension, baza kokufa na baproblème parce que manque ya koconfier likambo ne pa moto, azobangaka elobi ebima. Eza malamu te. Likambo ezwaka kaka moto, ezwaka nzete te. Alors vraiment natalisi mpona koloba ke non, makambo oyo ezali baréalité. Et puis double face ezolakisa comment, ndenge nini bato ebele baza na bilongi mibale bavivaka. Azolakisa yo gentillesse, alors nzoka na kati ya motema na ye aza na manzaka, azolinga malheur na yo. Et puis nakobosana te kopesa merci mingi na Résidence Libanga ya Talo, résidence oyo papa Clément Mavinga na motema na ye mama Henriette Efemi baza bongo na Suisse na Neuchâtel. Basali biso résidence Libanga ya Talo na prix moko ya malamu, eza pe propre, eza lokola ndako, okopasser séjour na yo malamu. Et puis eh, mingi mingi mpona adresse, bomona adresse ya eza awa, batili biso adresse na nsima mokongo na ngai, résidence Libanga ya Talo. Et puis na profite kopesa merci mingi na Studio Plus, la noblesse, merci mingi na participation na yo na kati ya série Double Face. Et puis merci mingi na Dortiowa na Lausanne, merci mingi mpe lisusu na mama na ngai grande sœur Michael Mabilama na Allemagne, napesi yo ba gros bisous place ozali. Et puis merci beaucoup na papa Kame oyo azwaki temps ya kofilmer biso. Nzambe azala.